abandaki kolambela mama Sophie, ye moto andosala nyonso mpona mama Sophie. Nazokamwa lelo mpo mama Sophie aza lokola kulutu na ye mama. Mère Bana poto, bana partout dans le monde, ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sur na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza ba verité. Kobungana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Ezaka site moko. Image ya Congo, coin ti coin, epai ya la patronne, hein? Babi, la patronne Yvonne Niandabu. Yokaka bakombo. Donc, bakombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo. Mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir ba merveille eza na kati. Ngasi na kosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Égypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique. En tout cas, tika nayebisa oke masolo ya bien. Donc Image ya Congo avec mwasi ya mbingala, patron na ngai oyo nape yebisi bino, bopianga confiance mpo mosala to osala mikolo na Kisasa tara bino nyonso bondimi yango mpona baproduction na bino. O nangaki film moko boye, o théâtre moko boye, équipe ya makasi na Congo, équipe ya makasi na masolo ya neti mikolo to osamba te mpo toza sans rancune. Équipe ya makasi mpenza na Congo mikolo. Donc bopia biso confiance. Soki oza na matanga, benga biso tokende. O anniversaire, benga biso tokozala. O te bosala visite moko, namona mama kala, tokolakisa o mama bino mona kala. O ndenge nini Kongo mikolo ya kobenga biso. Donc benga biso na numero na biso wana, okozwa information nyonso. Soki totiango na net te, okozwa ngo na numero na biso 0 0 243 89 51 11 999. Numero yango wana, babi numero moko kaka. Déjà a négligé baparent na ye, obéir déjà na Nzambe. Donc eza bongo. Nga toujours nabetaka ntango yango moni bamusicien chrétien balinganga te. Bamusicien chrétien, biso bamusicien chrétien toza bahypocrite. Donc tolakisaka bango kaka boye na miso ya bato, mais na motema mpenza ezaka hypocrisie. Moye naloba toya te mpo na nga na kokamwa te so bamusicien chrétien baye te. Donc eza nango se Marie aza lisusu te. Eza neti so okufi, otiki bana na yo, ntango yo moko ozalaki na vie, bato baya otala yo. Se Marie aza te, c'est normal, eya nango makambo ya nature ya vie. Bonjour. Bonjour. Oh. Eric Salam du maman trop. Bon, de toute façon, tout sera nsima natika bon, tosala bien. Artiste en danger, saka kozala na ye. Nga napesi merci ebele na grande compagnie tozosala mpona biso, eza na motema papa. Merci na Sele Dibwa mpona koli na olemba te, parce que mosala mpo tosala yango esengaka mbongo. So mbongo eza te, moya tosala mosala eza te. Merci na Flori Foko, mobala Marie-Jeanne Mambongo, mpona mbongo na oyo ya yango esungi biso tozalaka boye. Merci na Grâce ya mobala mwindu, Grâce ya boss, Grâce ya po ye nde tozotanga na elelo Cameroun na présidence na population. Merci na Walter Kabangu, le temps tozela levée du corps, ozala bino. Oye nde moto abandaki kolambela mama Sophie, ye moto andosala nyonso mpona mama Sophie. Nazokamwa lelo mpo mama Sophie aza lokola kulutu na ye mama. Fidèle internaute ya Image ya Congo, la patronne nde nayesi bino nokomet na matanga, mais matango nde elobisi nga kaka. Donc matanga ya mama Vraiment bozosala mpasi ye babimi mpona kolela mama Sophie. Ezosala vraiment mpasi mingi komona lelo mama Sophie atiki biso. Ngai na ndeki na bakisa mama Sophie, ntango bozalaki mama Sophie na Yolo, ntango azalaki na Yolo, babike bino kuna ya Yolo boyibaki mama mbongo, nde boyaki obwaka mama na dispensaire. Dispensaire nde bayoki kotika ye na dispensaire. Ezalaki bongo te. Frère Patrice, ntango bayaki mama Shabani, bayaka na Yolo. Bayaka na Yolo, bayaki na mama Shabani, frère Patrice, mama Shabani na Paul Balenji. Bakotaka kutu na toilette na biso, toyambaka bango, bachauffeur bakotaki na toilette na biso, bakotisi bango, bake kose soulager. Nga azalaki siko libanda, nga bana baza kolandalanda, nga obengaka bana nga mpo biloko bongo nalingaka te. Eleki 2 3 jours te, eleki 3 jours, mama ye kotombe malade. Moto abengaki nga ezali petite sœur na ye, abengi nga ntango ntango batikaki ngo yanga akendaki kuna te. Nga bila obengaka kaka bana kaka na balabala. En plus, bajeune garçon soko moko bamonaka, bamonaka bastar, bakangi nzela, basinga bango mbongo, kosinga bango mbongo mpola nini? Bengana kaka bana libala na kuna na kati na ye. Namonaki te mpe mbongo batikelaki mpe nayebi na nga te, puisque eza ya nga te, eza biloko na ye. Eleki 3 jours, tantine mama ye kobenga ngai: o kulutu awa kwei, bamemi, tomemi na nsima, tokosukola nga nsima, tokosukoli na nsima, tokosukoli kaka awa, kopangusa, tosukoli, tokotela motu. Nabengi papa capitaine Manoka. Capitaine Manoka azalaki na bato ebele na kati ya motuka na ye. Papa capitaine Manoka, osunga biso, tomema mama na hôpital. Azalaki na bato ebele na kati ya motuka na ye. Tobenga papa, mama tati moko aza awa, mobali na ye ayebisa biso motuka, aye na biso ti na Saint Joseph. Bakoma luka mikanda. Nga biso toza biso membre ya famille, nga aza mwana quartier. Namoni mama kokwea ma boye, kotika ye boye eza mpasi. Ozela ndeko soko aye, aye na mikanda, makambo nyonso. Saki ya mbongo ezalaki maboko na ngai, nafungolaka te, nasukaka te eloko moko te. Nazwi saki wana, napesi yango tantine, napesi yango tantine, napesi yango leki na ye te. Nakoti boye, mama ase retrouve, asalaka buki exposé. Saki na nga opesi mama mpona nini? Opesi leki na nga mpona nini? Eza mama famille te, jamais nakosimba saki na yo. Napesi ye te, napesaki saki wana. Batikaki kolala lokuta bango mibale. Lobi nango susu même ma balobela nga mwana abenga mama te, nakosa biloko bongo te, ndeko na yo nga pesa saki te, nga simba saki na te. Elekeleke elala bango wana, toyebi te, tozalaki deux personnes. Igabi igela so bafutela na nsima na bango. Igabi Rit seke auti koyiba tantine, auti koyiba. Cécile soki ayibi ye mpenza, malédiction eza kitoko te. Memi ndeko na hôpital, yango te puisque aza ndeko na yo. Ngai nakosimba saka mbongo na yo te, nakosimba yango jamais. Ye asimba yango so basengi kisi boye, ekipe infirmier, tobeki mpe infirmier babiso bazala na ye basi bayambi, bayambi nga na bayambi mosala infirmier bakoya boye. Rite olobi mpona ebandeli awa, la façon nalinga ye mama soki apambola. Yango ndeko nazolela nzela nzela. Ndoki akopambola motu te. Ndoki so apamboli, okozwa mosala te, okozwa mosala te. Malédiction bakola ndoko ya vie na yo kobima. Po nga mama kokola ma Sofi moko ezalaki ndoki te, apambolaka makambo ebe. Toyaki deux personnes, moko aza na kati kuna, moko bayaki liboso na biso, biso ezalaki nsima, tozalaki mibale. Apamboli ye mpe azwi mosala, akoma kokata kokata kombola mosala te. Nga naosala, naosala mpona maison na Kingasa na suka, même Kingasa na suka ata mosala. Apambola nga, kozwa mosala koma na bureau, naza mosala na bureau, naza mosala na bureau. Mpona témoigne likambo, mpona ndoki apesa moto, apesa moto mosala te. Nga kutu mwana na ye te, apesi nga, apamboli nga na mosala. Bana na ye batikali na malédiction, batikali na malédiction. Eza vraiment mpasi mingi. Balobi la maman de la grande chanteuse Marie Misamu. Babi Yesu akufaki, atikaki mama na ye na maboko baposo. Yo mpo oza mama na biso, oza mama ya bana Kongo nyonso. Okai na mama azali mpe koya awa na église moke te. Mama baye kozwa ye, azongi na Masina. Ntango azongi ya mibale lisusu, aye lisusu mpo tokende matanga ya papa Wena. Tokei mpe mama alingaki vie, mama alingaki vie, mama azalaki na vie, mama azalaki na longue vie. Azalaki mama moko kimia, mama ya malamu, mama ya boboto. Azalaki kobetela masolo ya bana na ye, alingaki bana na ye. Ntina koloba mingi te, babi 3 minutes nasukisi se boye: boboto, bondeko yango. Lelo mpe bapesi salle oyo gratuit na basango ya paroisse na biso po tolela mama Sophie Batekila. Azalaki moto ya kimia, bopeto, makambo na ye mpe nyonso eleki na kimia, na bopeto. Merci mingi, nasengi merci, napesa yo mbote. Mais bana poto, bana partout dans le monde, ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sûr na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza bavérité. Kokongana te, kokonga ngumba te, kokonga ngumba te. Ezaka site moko, Image ya Congo. Coin ti coin epai ya la patronne, hein? Babi la patronne Yvonne Niandabu, yokaka bakombo. Donc bakombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye, osanti neti baofinga yo, mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir bamerveille eza na kati. Ngasi nakosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Égypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique, en tout cas tika nayebisa oke masolo ya bien. Donc image ya Congo avec mwasi ya mbingala, patron na ngai oyo nape yebisi bino, bopianga confiance mpo mosala to osala mikolo na Kisasa taka bino nyonso bondimi yango mpona baproduction na bino. O nangaki film moko boye, o théâtre moko boye, équipe ya makasi na Congo, équipe ya makasi na masolo ya neti mikolo to osamba te mpo toza tranquille, équipe ya makasi mpenza na Congo mikolo. Donc bopia biso confiance. Soki oza na matanga, benga biso tokende. O anniversaire, benga biso tokozala. O te bosala visite moko, namona mama kala, tokolakisa o mama bino mona kala. O ndenge nini Kongo mikolo ya kobenga biso. Donc benga biso na numero na biso wana, okozwa information nyonso. Soki totiango na net te, okozwa ngo na numero na biso 0 0 243 89 51 11.